Alléluia, Amen, Amen. Alléluia, Yesu azali Nzambe, Amen. Azali Nzambe, Amen. Azali Nzambe, Amen. Alléluia, Yesu azana bomoi, Amen. Azana bomoi, Amen. Azana bomoi, Amen. Alléluia. Analingi Yesu, Amen. Analingi Yesu, Analingi Yesu, Amen. Alléluia, Amen. Tukumisio mokeli na lola pena sinza me monene likia basanto. Nzambo alala kata limba kata chanja kate. Ozalaki utebandela mokili ozalaki no kozala seko na seko. Merci pour la souffle de vie santé de faux perceptions à ton lelo. Merci pour la protection divine nos amena bikamwa. Ngaye kotika mama malamu na maboko nos amena bule. Ngana zala kaka munoko o ndirani Yesu masio kolobela peuple na yo. Yesu ngana limo yondo monana. Ngana kita yondo mata Seigneur de gloire. Tika ete mutunyo surtout akozwa message oyo. Message oyo ezwa bisika na motema na ye. A comprendre oyo nini kokoloba pour la gloire na open la gloire ya peuple na yo. La commission mopanga ni tumba. La commission libanga na talo ko bota na yuda. La commission le commencement et la fin zambe monile likaba santo. Nzambo alala katani mbakata chanja kate. Ngana benga ko le comparable Dieu tout puissant. Pour natala likolo na mabele pina sama bele na monya kokanga zalité. Yo zalaki ute bandela mokilo zali kino kozala seko na seko. Tikate lukumu ke masanjo liko zonga na mboka na yo. Kati na kombo la Yesu Masia. Amen. Bien aimé. Na ye lisusu pona quatrième partie ya message nanga. Bon. Na koloba ka quatrième partie mais normalement ça parmi ma message ya liboso na zwaki na 2006. Lelo na kwa kolobela mingi pona oyo nzamba atalisaka nga pona basali na nzambi na 2006. Bien aimé, avant cela tokena kotanga makomi ya nzambe toyeba nini makomi eza koloba pona basali na nzambe. Naye kotanga na 1 Timothée 3 totanga de 1 à 9 je crois. Natangi na kombo na Yesu Masia. Ces paroles est certaine si quelqu'un aspire à la charge d'évêque, il désire une œuvre excellente. Il faut donc que l'évêque soit irréprochable, mari d'une seule femme, sobre, modéré, réglé dans sa conduite, hospitalier, propre à l'enseignement. Il faut qu'il ne soit ni adonné ou vain, ni violent, mais indigent, pacifique, désintéressé. 4. Il faut qu'il dirige bien sa propre maison et qu'il tienne ses enfants dans la soumission et dans une parfaite honnêteté. 5. Balobi. Car si quelqu'un ne sait pas diriger sa propre maison, comment prendra-t-il soin de l'église de Dieu? 6. Bayokoloba. Il ne faut pas qu'il soit un nouveau converti, de peur qu'un flé d'orgueil, il n'est tombé sous le jugement du diable. 7. Il faut aussi qu'il reçoive un bon témoignage de ceux du dehors, afin de ne pas tomber dans les problèmes et dans les pièges du diable. 8. Les diacres aussi
doivent être honnêtes, éloignés de la publicité, d'exercer divin, d'un gain sordide. 9. Conservant les mystères de la foi dans une conscience pure. Awa, na toyokotanga makomi na 1 Timothée 3 esika nini apôtre Paul abandaki koyebisa kotika lettre akomelaki mpo na ndenge etamboli ya basali ne ndenge nini ekokozala. Bien aimé, mingi lelo tokende église kaka po tolanda peut-être pasteur aza monoko ya mboka na biso, peut-être po azali mwana quartier na biso nayebanaki na ye, peut-être po aza semeki na ngai mobala ndeko na ngai, peut-être po aza yaya quartier, peut-être po aza pire vieux to azali pire ndenge nini. Mais bana nzambe mingi ba malédiction pe mingi tozozwa euti kala ba famille te euti pe na l'église esika tozokende. Parce que Bible lui on donne ce qu'on a. Soki mutu azali kotambola malamu te tanga ocha bino maboko azopesa bino kaka oyo aza nango. Ezalaki na 2006 nazalaki na ami na ngai kotala ngai tolie tosisi kolia tobi tolala na biso pongi yaki vers ba 15 heures. Nakangi miso yaki pas plus de 10 minutes. Na bandi komona nzamba bandi kolobela nga zolakisa nga lobi tala mikolo koyande basali nanga bakoteka le Saint-Esprit ambonga makila bato. Bien aimé nzambe akomkolakisa nga ba pasteur ya minene presque mingi onga na yebaki na kata Congo. Bien aimé nzambe akomkolakisa nga ba pasteur na mususu na ya poto pe. Nzamba bandi kolakisa nga bango nde bakomokende. Et pas Kabila zo pesa bango mbo Kabila laki na kati ya monde mystique. Bango tan bazo kene kozwa nazomona bango tan bazwi mbongo na maboka Kabila. Ba pasteur wana bakomi lokola bato mo bazali vide, baza suni eloko te. Eloko ekamusenga parmi ba pasteur a Congo eza na pasteur moko banda bomwana nanga bana na yeba ye. Soki ba bande ko lobake ba pasteur bakoza mi baleto misato o batambola ka sembo devant Nzambe nga po na nga na ndoko konte akozala mutali boso. Pasteur wana azali musana na Nzambe ayembela ka Nzambe po na kotanga kombo te. Aza pe na ndeko na ye abetaka muziki profane ndeko ne pa yeba na mingi ye moko pa yembela ka Nzambe aza pe pasteur. Na mona ki parmi ba pasteur wana ye pe na kati. En tout cas na lela ki tango na moni na tuni Nzambe. Ah Seigneur na ye pe Nzamba lobi bango nyonso. Alors tant na zoko lo bango na zotu na Seigneur na ye pe ma mi se bande ko bimanga na ndoko lela. Muto to lala kini lokwa to lala kina pongi na zo ki bisote. Ayoki ni na zoko loba alamuki sika so tala ngandi na zoloba. Siko akasi na telefone na litoi amoni ke na telefone te. Amoni peut-être que na lali na za ma mi se kitanga na zoloba. Seigneur na ye pe Nzamba lobi na ye pe. Abitala ndenge ba oke koteka le Saint-Esprit na mbongo makila bato. Parce que mbongo bakopesa bango zali mbongo oyo baza kosomba le Saint-Esprit po bazala na nguya te po ata soki Nzamba ngala kisambo likambo po na tina na mboka bakoka komoni eloko te bakoka ko sauver peuple ya Nzambe te oyo ezali peuple congolais te. Bien aimé na lelaki na vision wana mutu na lelaki na azomona mai misu ndeza kobima azomona ndenge naza koloba. Nzambe lokola loba apamba te elekaki mikolo te na kanise après l'élection ou bien avant l'élection na yoko mona kaka pasteur na bandoko yoka passe na bandoko tia tebeki Nzambe na utu na Nzambe na yepe. Nzambe alakiseke message ake kopesa Kabila ke atika bokonzi akoma kuna bakangai na komponate après kokanga tang ba libérer ye akoma ki kolanda mwasi ya Kabila na sima. À ce moment-là na komponaki ke non Nzambe alobaka pamba te soka lobi likambo parce que monaki oekeya. Nzambe ya ko lakisanga pe makambo ebela basai na Nzambe. Na basai na Nzambe musu bandoko uta poto. Bazo kende kuna kaka pona nukosa mbongo bayebi teke mbongo bandako zwa
bateki le Saint-Esprit ezaki kati na bango nguya surtout eki kati na bango ekei na mbongo wana eza lokola bacorrompre bango bien aimé ekoleka po eza des messages kaka ya bapaster na 2012 nzambe akopesanga sur message ya paster moko awa na Angleterre awa paster wana nalingaki ye mingi nga kuna kuma ekobondia nzambe abi lokola aza na église eza na Londres aya kofungola seli mosusu na mboka na vandaka comme ça nakele na nga osambela kuna nakoma paternel paster yango azalaka na Londres paster yango azali na chaîne ya télévision mpe nga mpe nakomaki paternel ya chaîne ya télévision na ye nazwaki mpe badetail na bango ya banque chaque fin du mois ndoki etya mbongo na ngai nzambe lokola alingaka nga nakota na kati ya basentima te naye kobela ntango naki na hôpital bazonga makila batala nga babike non tokobenga o mpona kopia baresultat esalike ngai le lendemain nango nake na nga mosala na baresultat ete ntango nakomi na mosala tokomi ba 15 heures namoni hôpital babengaki oyo yaka mbangu tomoni na makila no tension eza komata makasi alors soki ofandi na mosala ofandi kuna okokosala crise yaka ifu bato kopesa traitement mpona tension en tout cas tension eza makasi na makila nao nga sikola sima nga naza na mosala nde bozobaka tension eza komata wana me naza na mosala nange ese ya 18 heures moye nakata mosala nazonga ezali te soki bokokanga après 18 heures peut-être na wana nakoya mais soki te wana kaka lobi bango bainsiste fo ya kaka nga bitenga mpe mwana kata mosala ezali nabondeli kaka nzambe na continuaki mosala nazongi ntango nazozonga lokola bango babaki okoko kosala crise nakomi siko kobanga mpona ndako nakikanga moko naza kozonga pena nazobanga na barege na binzambe nga mpe nazalaka nga mona ndako sikoyo bazobakenda kosala crise bon sikoyo zo crise yango senga na kati ya butu na osuka wapi ntango nakoti na ndako nalobi natia télévision natala soki nakomona paster wana aza na ligne moya kotanga bakombo na bango eza te naye komona paster wango azalaki na ligne babande koteya bango mibale na papa moko boye naye kobenga bango nasi papa ntuka naza na problème tala hôpital babenga balobi boye na boye me nazalaki kobanga mpo nazalaka nga mona ndako crise ekosanga na ndako antuka bondela mpo na nga ntuka nzambe abatela ngai bisinga te mama lokola tokomi na suka tozosisa dans 5 minutes yo zwa numéro oyo ezali wana na se obenga biso dans 5 minutes comme ça na prier mpo na yo nazwi numéro wana 5 minutes 4 minutes kaka ntango ekoki na bandi obenga ali garso moko aye koyamba ngai ntango ayambi ngai seke papa abina ngai nabenga na 5 minutes mpo abikenda aprie mpo na ngai mpo bazosisa kaka minute oyo te papa aza te ngabi me alaki ngai bisinga keno nabenga ozela nabenge kasi aki libela nga na insiste na bengi so ozwi kaka te oyo te moyen eza te papa sa akendaki en tout cas bien aimé nalataki souci po eloko liboso ntango nabengaki papa ngo atunaki nga est ce que ozalaka paternel ngabi nazalaka paternel otiaka mbongo no chaque fin mo ngabi natiaka nde akoyebisanga ke nabenga bango na 5 minutes eye kosalaka paster wana na 5 minutes ayambanga nga su te abondela mpo na nga su te en tout cas nalataki souci nafukami nabondeli nzambe nayebisi nzambe kaka yo nde moto obatelaka paster abatelaka te moto mokili abatelaka te kaka yo nde moto obatelaka naza na motu te nazaka na nzambe na bomoi alors seigneur batelanga bien aimé nakomi na mpe na butu na prie mpe na matina mbetu nalali première vision nazwaki mpo nazwi bavision ya paster wana 2 jours premier jour ya vision nazwaki namoni kwa le Saint-Esprit ameminga na kati église na bango namoni jeune garçon mo aza koteya nga kuna yebaki teke papa ngo azaka na bana basi bakola ndenge wana namoni aza koteya bato bazoba amen siko muto amemenga tuninga bi est-ce que mwana mobali aza digne mpona koteya parole de Dieu ngabi pourquoi pas parce que azoteya bato bazoba amen bi aza digne te. Bien aimé, le Saint-Esprit a vendu relater la vie ya jeune garçon ana mobimba. Ndenga bota na mwasa bota kini libwa chake zemi liboso bota na e ndenge buena buabi azali dinte pona côté la parole de Dieu. Na bimi na vision wana. Nga kotelekele ngabi est-ce que papa ngasa na bana bakola na memi ko benga sermon na sakane mboka moko po ya na sambela kuna l'église wana. Nde atuna bien mwana ngokutu ateyaka pe na TV awa
soki moyen ezali so na moni ye na koyebi so tala mwana ngwa bien aimé sœur wana na ba 18 heures ko mona mwana ngwa mbala zoteya abengi ngayo tala mwana ngwa na mona nzambe akosaka te textuellement de garçon wana azalaki ndenge na mona ki na vision na ngande pe na mona ki na TV wana ngabi moni mutu ngo nzambe alobi na nga ezayi wana ndeseka ndesanga takutu makambo bima boye ngabi antuka nzambe azana bomoi ekoleka 2 jours après na ekolala sikoyo le Saint-Esprit akomemanga sikoyo na kati ya veye na bango basalaka na moni na kati ya veye wana baza kopriye mama moko azalaki mama ngo azosola lokola prophétie ezelingi ezwa ye mais ye pasteur azosala lokolo bien aimé nayebi te bao batambusa mituka bayebi omoni soko ozotya vitesse to ozotya frein na likolo nde tosalaka likolo pasteur wana azokosalaka lokolo nde ndenge wana nga siko natuni moto amemenga natuni yaka pourquoi azosala lokolo ndenge abi aza kofrene acomprendre ke makambo mwasi oyo angi koloba professeur mwasi anga pesa ezali mpo na ye alors lokola alingi te ebima mpo bato bakopanzana yango mona aza kotyango frein ndenge wana alors moto amemaki ngai atie azwi loboko ne apepi na monoko ya mama wana mama andi koloba professeur bandi kobima abandi koloba misala pasteur wana ndenge ezali ndenge atravaillaka azotravaille na nzambe me aza na kisi le Saint-Esprit alobi nanga bike omoni ndenge azali wana akanga bandimi na ye nyonso to na kisi na ye dans le sens que ata azokoloba makambo bango bazokomprendre ke makambo wana ezali ya nzambe te moye bango bakomprendre eza te azalaka chaque fois autilisaka langage moko na kikongo mais bakongo mpe bazali ame bazokoka kososola makambo nini azokoloba te mpo bazali enfermé bien aimé nde na ye kocomprendre pourquoi nzambe apermetaki te abondela mpo na ngai nde nzambe akotalisa ngai misala nyonso tu oyo nini pasteur wana asalaka na troisième partie ya ba message ka ya basali na nzambe ezalaki ka na début ya septembre awa pasteur moko munene na Congo nayebi pasteur wana bien pasteur wana le Saint-Esprit ameminga na église na ye namoni bakiti nde bato bavandaka nzoka nde bakiti oyo eza bakiti te eza batoilette na comprendre en tout cas nayebi kososola elakisi eloko nini te donc eza batoilette le Saint-Esprit abinanga bike yo omoni yango kiti me tombola na tombola boye toilette omweka nde toilette ezalaka couverture nakoyeba nini mofiniko ya toilette nde tokitsaka boye donc bakitisa mifiniko ya toilette nde bato bavanda likolo lokola bakiti me ezalaki bakiti te eza nde batoilette na se après nazo kotala nazo koobserve namoni ye pasteur yango alataki veste abande koteya abimi na kati ya chere abimi abaluki nzela nsima na nsima atonga lokola ndako mona lokola bamatiti me ndako yango eza na bikeko na kati lokola biloko banganga nde babougi bapelisi naye komona ye azwi nini moko ya rafia alati na loketo abineli bikeko na abineli bikeko wana apres azongi na eglize abandi koteya naye kobima na vision wana bana nzambe il faut kotunaka nzambe esika nini ozali tokendaka eglise te kaka po lokola na mesala na nga na kochange na nga eglise te nakende kaka mpona mpo aza pivie na nga nakende kaka mpo nasepelaka na ye mpo aza semeki na nga mpo aza papa na nga mpo aza ndeko na nga mpo azali boye bakendaka eglise mpo moto mesana na ye te bakendaka kolukelonga nzambe bakendaka kolukelonga nzambe bakendaka mpo na mutu te mpo soki ozokende mpa mutu wana soki azotambola mabe yebaki yo mpe oza koakompagne na mabe wana beneme bakendaka eglise mpona sentiment te mpona moto oyo mesana na ye via quartier na ngai pasteur wana toani monoko moko to bona boye te bakendaka epa nzambe azali bible on donne ce qu'on a soki pasteur aza na kati ya misala mabe ntango aotyo maboko elobi eloko nini aza kotransmettre epa na yo bamalédiction mosusu tozolobaki yo famille baloki biso boye baloki biso mais tozokoki kokutana makambo mosusu na kati église pasteur aza na misala ne mabe ake kosimba kisi ne azwi akangi bino nyonso to akangi bino nyonso to bapasteur ebele balivre bana nzambe na maboko ya diable il faut kofaire attention tokomi na temps de la fin babi tokoyeba bona misala na bango
namona bandimi ebele lelo pasteur azotambola na ye mabe, pasteur azotambola mabe, mais ya vandi ne kaka. Et puis soko lobi na pasteur, lobi si que pasteur mota akosilika pa tombokeli yo. Et comme le quoi tokena pas nzambe te mais tokena pas pasteur. Bato be ba komo kelo pop église wana eza na chaîne na TV ba ko filmer nga na ba ko mona nga na TV. Église wana eza munene na kepo ba ko yeba ngai. Bakenda ka koluka nzambe, bakenda kotala ka église munene te ni pasteur munene te. Bana nzambe bele to se retrouver na lifelo ba konya ba pasteur wana o ba soko meso kaka libungi. Bakenda repa nzambe na sentimate. Yango moni bato bele ba pengwa lelo pona nini akendaka pona pasteur pona ya mona ke pasteur azalo kola nzambe mais pasteur wa mukola koisa maki ale mwana nzambe wana aboya nzambe abike lokola ye pasteur akoisa miseke ba pasteur nso baza ndenge moko likola ni poso kele pona pasteur poso kele na pona nzambe ata koisa mi opengwa te opengwa te. Tobondela ka nzambe ala tsa so bisika ntozo ko tia makolo na biso. Tokendaka na sentiment te. Tokende te ke po camarade nga kendaka kuna nga pe na zokende. Oh mama nga po kendaka kuna nga na zokende. Eh église so to kola kuna. Non. Kende sika nzamba zali. Kende ko luke sika elongi nzambe. Po sika nzamba zali. Soko bondela ta yomoko nzamba ko yanyola yo. Mais si comme musana nzambe yemoko azana nzambe te, est-ce que nzamba ko yoka prière na yo? Tala neti musana nzambe na mususa mibale, nazo ko mona église na ye bakiti wana nzoka ndela ba toilette na se. Donc bat baza ignorance ba yebe lokote. Mais tala église en disant ba tubeli. Oko imaginer? Pasteur azali bosoda kote ya. Mais tanga bibi alongwe na kote ya kena sima, alati rafia akomo na bikeko. Ba nzambe to bondela nzambe afunga so misu. To bondela nzambe afungola biso misu. To kendaka pona sentiment te. To kendaka pona kombe église te, église na yebana. Pasteur na utaka poto, ne na mona kisasa lelo, ba bandimi lelo, ba pona ba pasteur. So pasteur na tona tia chiluba te, pasteur na lo ba anglais nde bakei. Bana nzambe tokeba. Nzamba zaka na anglais te, na chiluba te. Nzamba nzambe. Nzamba nzambe. Te passer on kwa zamu na kwa mboka nanga tika na kende kuna. Caractère wana moyo pa bandeko na so baluba bana caractère makasi balingi l'église ka ba passer ba baluba isika ba ata passer on samba be bakanga mikaka na bavanya ba otala bo. Boko zala ba konya ba passer wana. Mukora suka boza ba konya ba passer wana. Boyiki tribalisme tina kat église. Donc atam ta otambola mabelo kola zali mutamboka no okoko longwa te okoko bondela nzambe te ovandi na ko zotala amen amen azolo kabino bovandi botala bien aimé to senga nzambe afungola biso misu to comprendre et si ko sambelaka yebisa nzambe a révélé o ezali caché oyo yebite ko kene pona sentiment te ko kene pona pire vie na yo te pire ser na yo te ko kene pona moto mesana na yete yebisa nzambe ala kiso siko zali soki azali wana tikala wana soki nzambe azali wana te ko tikala te pona sentiment pourtant ba ko simba ba kisi na bango bata liboso ba ko sacrifier eza bino ba église nga tande ko na nga église soki nzambe lobike azana misala mabe na konya te l'église ete nangonya tate. Alors, eloko na ngana partager na bino lelo angwana. En tout cas, nzambe asimba motema moto moka kolanda message oyo. Ayeba kozonga na sama kula nzambe atuna volonté nzambe. Asenga nzambe ala kisaye. Posa na ngezali teke to tikala ka na kati mabe te. Posa na ngezali ke non to yebe sikani to zali. Po to comme natande la fe babina mikola suka ba faux prophète ba kozali belé. To yeba nani o asako kamba biso. To yeba identité na bango. Ah mona bato momona ngi basaka jeter. So ena ndako na so afana yamba ofuna tuna nzambe tadam na yo sa jeter. Ngamona vive loko wana pa ndoko na ngana Belgique. Abi na ngabi kendenge zali wana na ngana ndako za munene meso ko lingi oya ofana pa na nga futo ke église so tuna etadam to tuna nzambe tadam na yo.
noko na obota mina misu noko na misu na ye même kolona bike de foyer beta dam na fana nyata makolo ndako neta batu musu basambela basaka ba jeter biso nde tozalaka ozokende vaika ozolanda loyenge lokola mama no asambela akuna famille no ekendaka kuna tata no akendaka kuna papa no aza pasteur mama no aza ma pasteur ozokende kaka ta bazala mabe okangami yo na kaka papa mama le salut est individuel okanisa teke mokola suka botelemisa wana libota no bosambisa biyo nyonso te otelema liboso na nzambe yo moko telema liboso na nzambe yo moko tuna nzambe esika ozali soki ezali malamu nzambe aza miséricorde nzambe ase revelaka na motu nyonso tu akolakisa yo totika kokendaka na basentima en tout cas nzambe apambola motu moko akozwa message oyo wakokutana na message oyo apartage yango mpo bana nzambe bao baza na kati ya bisika eza na kati ya libungi bayeba kososola babima bisika bazali en tout cas oyo akopartage yango nzambe akobosa na ye te akokanisela akokanisa ndako na ye napesi bino merci na ndenge bozwi temps kolanda nga en tout cas nzambe apambola bino na kombo na Yesu Masiya.